On a une émission sous Tolanda qui maman leur mbongo oyo azala qui peut proposer et pas ya Kofi Olomide ayeba ko produire na salle naye oyo ezali na Osho na Matonge Saint James Hall mais tout monde qui contra wana la sœur leur mbongo aboya ki yango na batupe o balanda ki émission wana bayeba ki peut ko commenter ko loba ah batumsu bazala ki pour yango batumsu pe bazala ki contre. Et l'autre, moni moi confusion, et moi qui est tout n'yende tout mes melabino et classiquement. Na combo y artiste et musicien José Ndita. Yepe le lingue moko kofia mema ki contrat, a me mela ki yepe contrat. Ba signé contrat, na frère José Ndita. Mais nangambo frère José Ndita, tout moni frère José Ndita, andimi contrat wana. A signé contrat, pe concert et ko beta mana salle, ya kofi na combo ya Saint James Hall, oeza na matongé. Concert et zo ta ma paf $20 à partir de 7h. Ambe mon pandi frère José Ndita ngatia bonza mbé mon pandi wana tal sa lokwa business hein to yebité so ke za ma te pour la zone le banabiso hein nyonso o ezala ki li tomba po na ngai na komi komona yango pamba po intérêt na yete mais pour lombongo aboya ki contrat wana ayeba ki le pourquoi. Papa Nabiso José Ndita ye andimi contrat wana ayebi le pourquoi. Dans le Seigneur, na nyonso o mutu akoko sala na vie na ye atala rapé intérêt ya Christ na. Voilà, voilà, très chers fidèles téléspectateurs, bienvenue dans votre émission La Voix de la Vérité, qui est présentée par votre humble serviteur. Bienvenue, Biano, l'esclave du Père, encore une fois de plus. Shalom, shalom, shalom. Kande boye bi balandinyo soya 3.w voix céleste, au balingara site, au pe chaîne, au malamu, boye bi keso bo moni biso na banda kuna bino, eza po boza la informe, po te ko informe bino, eza de voir na biso. Mais bien aimé toye ko memela bino sango oyo oyo biso moko tozomona c'est comme si confusion et koti mwa muke. Alors to moni ete ndege batu nyonso bayebi moto na artiste musicien na kombo ya Kofi Olomide akoma producteur. Alors ayeba ko produire ba musicien ebele. To mona ki na ba emission msu to landa ki mama lor mbongo oyo azala ki pe proposer et pa ya Kofi Olomide ayeba ko produire na salle na ye o ezali na Osho na Matonge Saint James Hall. Mais to mona ki contra wana la sœur lor mbongo aboya ki yango. Na batupe o balanda ke misho wana bayeba ki pe ko commenter ko loba ah batumsu bazala ki pour yango batumsu pe bazala ki contre yango mais le lot moni moi confusion et moi mki to nyende to memela bino et classiquement na combo ya artiste musicien José Ndita yepe le lingue moko kofia mema ki contrat a memela ki yepe contrat ba signé contrat na frère José Ndita mais nangambo frère José Ndita to moni frère José Ndita andimi contrat wana a signé contrat pe concert et ko beta mana salle ya Kofi na combo ya Saint James Hall oza na matongé concert ezo beta ma paf $20 à partir de 7h mais to yebité po na bino bomoni yango ndenge nini contrat wana to yebité selon bino bo benga biso bo komela biso bo juger pe yango est-ce que José Ndita alingi a corriger ser lor mbongo na koloba ete lokola ye aboya ki contrat wana na Kofi alinga corriger ye ki asala ki mabe tope alingi a telisa ye ke eza nango eke ko salema eza nango makambo ya business eza nango makambo ya eza libanda ya bonzambe alors bino bo benga biso bo juger ba bo juger makambo yo est-ce que eza malamu to eza mabe lor mbongo asalela ki bonzambe lor mbongo asalela ki bonzambe tope asalela ki ak orgueil tope José Ndita et lor walinga sala a corriger la sœur lor mbongo na kotalise ke asalela ki mabe et koki nango kosalema collaboration wana ya bango hein to moni ndeko José Ndita ake kokutana na Kofi epa na ye basololi baseki bayambani kotalisa ete ke contrat wana eza accepté par frère José Ndita mais to moni na yango est-ce que ndenge frère José Ndita andimi contrat wana
toyebite est-ce que moi na nzambe ko ndi mabibe lobi na biso ete que ténèbres na lumière et kozala esika morote quand na bible lobi na biso batumi balé bakoko yokan bakoko tambola te so bayokanite ko yokana ba loba wana eza par rapport ya ba monde mi balé est-ce que ténèbres na lumière et koko tambola esika moko est-ce que kozala pe malamu hein est-ce que za bonzambe est-ce que penda to kuna bachara no bonzambe mopanzi fois José dit tanga cha bonzambe mon pandi wana tal sa lo kwa business eh to yebite sokeza malamu to yebite sokeza malamu bino moko boza ko landa bo ezitete ko komela biso bo benga biso te bo jije pe non likamboyo sokeza malamu pona kote ande ko na biso le mbongo ya boyaki po ayeba ki le pourquoi aboyela ki yango mais pas José ndita ya ndimi apote Paul azolo bana biso eh nyoso o ezala ki litomba pona ngai na komi komona yango pamba pona intérêt na yete mais pour l'amour de Christ pour l'amour de Christ n'apporte pas la lobby l'ombongo aboya ki contrat wana ayeba ki le pourquoi papa na biso Jose ndita ye andimi contrat wana ayebi le pourquoi nabi ke pa frère Jose ndita Orlando biso papa benga biso to yamba yo oyebisa biso pourquoi yo ndimi contrat oyo bien aimé dans le Seigneur na nyonso o mutu akoko sala na vie na ye atala rapé intérêt ya Christ na likambaza ko sala ton mususu mama lo mbongo aboya ki likambo oyo ton mususu po amona ke intérêt ya Yesu azo sala les akati na ngote mais to yebite le pourquoi oyo papa José Ndita andimi konta oyo. Frère José Ndita Rolanda biso benga biso to solola ba téléspectateur ba landa yo o lo balé pourquoi andimi konta oyo. Alors bien-aimé tozawana eza devoir na biso ko salela bino eza devoir na biso ko memela bino ba vraie information. To komi na suka na nyoso to lo bakara thank you father poye motasali biso ngolu ya ko talisa bino pe ko memela bino sango oyo. Ba grand remerciement na ngai ba big dédicace na ngai ezo vers Suisse na moto o na benga la beauté fiscale la missia maître de missia la baronne la patronne en kolo amona yo kolo apambola yo pena exaucer missia balobi motema ya boboto ya bonzambe nzambe a pambola bino penda boutique la toujours branché connecté à votre meilleure chaîne, meilleur site, la voix céleste, et vous ne serez pas déçus. Quant à moi, je vous dis au revoir, on se retrouve dans l'occasion, Moussousou, bye.